Fally Ipupa ye kohonorer école na ye oyo atanga. Nayebi te, bato baza pene ebele. Namoni papa zawa chante sala, soki okopusa vraiment micro kosala bien. Bonjour papa, bonne santé? Non, malamu. Voilà papa, tomoni yo lelo awa, eza dimanche na école Saint Jean. Nayebi te, présence na yo lelo ezoreprésente nini? Non, toye mpo bayebisi biso Fally Ipupa azoya na école lokola atanga. Biso oza baancien baenseignant ya awa, nde toye mpo tokutana na ye. Donc yo ozo reconnaître que Fally Ipupa atanga awa na école Saint? Oui, na reconnaître bien, atanga awa mpo nafandi na ye na quartier mpe quartier moko, tofandi na quartier moko. Atanga awa, na banda komona ye, tobanda kosolola na ye, nazo confirme. Tanga awa te, akoki kose présenter te. Mais ezosala ndeni na baacte oyo azopose par rapport? En tout cas tozosepela mingi, Nzambe abakisila ye ya mingi, mpo aza seul ye moto azoyeba koreconnaître ekolo na tanga, oyo azopesa biso baban babiloko ebele mpo tosepela, bana na biso mpe batanga malamu. Bonjour. Bonjour ndeko na ngai. Namoni kolo Kinshasa akomi sur place, donc seke makambo eza bien. Mais makambo ezalaka toujours bien parce que Fally aza mwana na biso. Fally Ipupa aza mwana oyo biso bakolo Kisasa tondima ye, puis tokondima ye kaka na baœuvre ya boye oyo azosala. Moni moto ebongaka ayeba esika ye awuti, donc elakisi vraiment ke azalaka na bolingo ya bato. Donc geste oyo asali mpona biso grande famille ya communauté teke, vraiment toza toujours derrière ye et puis topesi mokako swa akende liboso. Voilà, mais ezosala nde nini? Fally aza